Salut, na batu nyonso o bazotala nga mbote na bino nyonso bandeko na nga na basika nyonso bozali bokotala émission yo. Mbote na vie na nga Aimé Brossy Tempene kolo couloir de star. Mbote na yo ya mingi yango yo zwango. Mbote na bandeko nyonso oyo balandi nga na kati ya chaîne ya émission ya couloir de star na baami na nga nyonso. Boya tosolola likambo oyo ezoboma mboka na biso. En fait, ezoboma communauté na biso ba congolais mingi na kati ya poto oyo. Boya totala boyoka o lisolo oyo tokabola ngo biso nyonso. Ba Mado Chanda Yarotala écran géante la grande Yarotala bino nyonso Yarotala toyoka tosolola makambo ya kitoko oyo natiki bato nyonso bapesi bato nyonso mbote na ya nanga ya Tony Kongolo na bandeko nyonso bana nanga libota nyonso bambote na bino nyonso. Et ça a plaisir tosolola lelo lisolo ya kitoko oyo ezo concerner biso nyonso tovandaka na kati na Europe. Parce que sika nyonso location elekaka na kati na Europe. Yango tosolola location na mabala. Nayebi ke mingi bakoloba ke elobaka maka elobamaka nango kaka me lelo fo tosolola likambo boya toyoka boyoka oyo nga na koloba boyoka makambo eza ebele ya kosolola. Natiki na bambote na bato nyonso oyo nayebi bakamarade na nga nyonso napesi no bambote. Nzambe ya bolingo asala grâce ke lelo tosolola likambo oyo biso nyonso to développer chacun na ndenge po misu masolo misu yaka elo misu yaka ignorance nde ezalaka mingi na kati na biso mona oyebaka na yo te ezala mutu nde fo ya kosola na yo po oyeba eloko ni ezolobama. Parce que so bayebisi yo te moye pe oyeba ngo eza te ezalaka mutu moko mtaya oyede moninga po afungola moninga miso te tolobaka biso fungola miso eza bongo eza peke mutu biso pe ta musu pe nga pe na kati na ignorance na yebaka te mais lelo na ye ko comprendre na préféré ke o nga na yebi na binisa biso nyonso bato nyonso pe bayeba po eza liloko mosu pe elobamaka motu nyonso anaye d'accord te eza yango nazobouge te ke mutu ti doit non nazoloba oyo esali ke oyo amoni ke eloko wana ederangeaka nango ye te atika na ye mais oyo amoni ke ederangeaka ye akoki koluka mpe achange na ye mpe likambo yango eza eloko ezoyede considère bana mama na mibali na biso. Bon boya mingi namoni vie na nga Fredivo bambote ya mingi napesi yo nga leki na esika naza awa bino nyonso bambote baya vie Fredivo vie Tony Kongolo vie Aimé Brossy Tempene bino nyonso vie na nga nyonso nalingaka bino mingi bambote. Bon mpona kobanda lelo naza na lisolo moko oyo econcerne biso ba mama même temps na mibali pe ke lisolo oyo je pense que bosi boyoka na nango pe mingi boyoka elobaka nango pe mingi mais cette fois vraiment nga nalingi na solo lango ce n'est plus parce que mosu basolola likambo mosu tosolola likambo ozo kokondamne. Moi je condamne personne nazobeta masolo nazoloba lisolo mpo nazoconseiller même temps babaka oyo yo omoni eza ya bien ozwi so mpe eza ya mabe obwaki na yo eza salde pa yo ndenge ozomona likambo na yo naye koyo baconcernant location familiale balocation ezoboma mabala na biso awa na kati na poto oyo allocation ezosala barage moko impossible ebi yango mpe ko balocation mpe kotala mpe bien komo bafutaka balocation eutaka wapi balocation kaka na balocation na kaka parfois eyaka ebebisaka bana balocation familiale na bapara bazokaboka na bana so bakomi na 18 16 ans kaka mwana nga bima na ndako
abima ndako akende kaka akevanda ne akende aye parce que bando futaka location na ye allocation mpe kaka wana na kati ya libala okomona mama so aza na mobali na ye omona kaka mobali ayebisi ye chérie s'il te plaît tu peux me donner juste 100 euros mama na ngai ebayi no ndeni nango yo kosenga location ya bana yo mobali ya ndeni osenga location ya bana bona boye sikoyo bato yango kokasa peut-être ke ntango akowana mobali na ye bongo oninge na vie sorti beyaka nango bongo te tellement eza mbongo ya kindoki akokomprendre te ke jour mosusu mwana ngai na mobali bakabwani parce que alokola ya location bokanga lisolo sikoyo ntango yende na papa na bana mobali oyo aboti bana na ye moko aosenga mwasi na juste ba 50 ba 100 car po abeta un petit tour bona boy mwasi abimisa oyo kwa desi mobali asengi ye ba mbongo soki ba million kaka mwasi wana kaka o wana oya boya kopesa location oya panza mobali na esango mobali aliaka location familiale kaka mwasi wana kaka oyebi nini akeke koluka mobali okuta boti bana na te mobali kutu oyo ayebeta souffrance ya bana na yene te mobali kutu ozomona kutu ayebi ya mo tokompona yango te tokompona yango te bana na ye mo kutu ozokopesa bana te mokelinga mobali mo boye na vi na yo okomopesa allocation ya bana nyonso epai ya mobali oyo amoni ata pasi te ntango omemaki bazemi na yo mopapa na bana otayaki pembe na yo ntango oza badouleur ya so basi ya mwa so oza ya zemi oza badouleur bamwa bacaprice mo ya bamama ya zemi mobali no azalaki na pembeni papa bato nao bapete nao courage mibali baliaka location ya bana te non je ne courage pas ça nazolobelaki na sens di ke mobali anyokwami na bacouche na kati ya butu mobali ntango mosusu mpe yango mosusu pasa mais mobali azalaki no quand même avant non 1 mois 2 mois 3 mois ti ba 9 mois mpe okepi na hôpital bobion mobali asenga ota mosusu 50 oboyi mpo na asenga ba 50 okeluka na mutu moko bauta na ye soki wapi azolia balocation ya bana toloba te mda siko bamisu wana bofungula yango eza pourkui basala bamisu wana pourkui mayele ya bomoto nzambe apesa biso pourkui mekende mpe mosika déjà motu déjà songo oza boye nga na boye oza mama na bana mobali moko azoya azotia miso ya location na yo ozokoaccepte oyo abotaka bana wana ozokonga kopesa ye mbongo te moko bozozotunge na rond point justement toyeba ape eloko tolingi te biso basi toyeba eloko tolingi te mobali apa oya aluke yo baproblème na kati ya vie aoya mpe mtoka mpe apanzi mpe yo na bana na yo tomoke kindoki ya mbongo ya location ya familia alocation koyezi na kindoki na kati nana baki lelo tosolola yango toloba yango ya location oyo eza likambo ya malamu ata moke na kati ya bakupe na biso bakupe mosusu bakokabwana boko bakabwana boyebaka na bino te kaka likolo ya location familiale mobali likuto mobali nanga ça va plus je ne veux plus parce que ça va plus c'est trop ayikoliaka mbongo bana soki azwi karte ya bana akokenda yango nayeba kutu na basi mosusu ke akolinga mobali azokooblige epesanga karte ya bana soki opesaka karte ya bana te nakokende pourkui bamama tominyokola boye pourkui tominyokola tomimonisa pasi ya pamba epui bino bobebisaka mibali bino moto bobebisaka bamibali wana omona mobali ya donc so bayaki na esprit ya location familiale te yo tellement nayebi te eloko nini yango ekotaka mino na mitu obandi kopesa ya location ya bana na yo pourkui ça sikoyo mobali wana oyo ozopesa ye mbongo wana apres zwi na egu te azwi na egu ya koliaka balocation ya babana nyonso oyo bazwaka balocation epui bino boliaka balocation ebe location ebebisaka nango vi ya bato mpe so te mpe bambali baliaka balocation ya mbongo bana bato babongaka mpe te bolimbisanga bolimbisi mobali nyonso oyo akendela location ya bana ya yesi alingi mwasi mpo location bakenda bango mpe mosika mpe te bakoma bobo so botali bien bakoma baparesseux omwa mutu basalaka na ye te omwa mutu bakoma nika asoka natika baveste na ye wana abobima akendaka nika ata mosusu eloko moko na kati ya poche te azotelengana balocation wana to bapesa balocation boyebi esika eutaka te bozolia location mwa okoki kosala te ngai nayeba kutu mobali moko boye azoko vivre na une femme peut-être une femme quand même la femme elle a ses enfants quand même la femme là sikoyo abengi mobali ayebisi ke afanga na ye afo pesanga na futanga bolingo pesi komi ya kofuta oh nzambe na bo mokili esi ekufi botika makambo oyo il faut afuta ye premièrement la femme elle travaille pas oh azoba kofuta ye la femme elle travaille même pas elle reste chez elle
Moi, si on a un bon, on est dans un zoakango, et ça va calculer, on a un facture tout. Si comme bon, on va dans un zap, c'est pas foutu, un bon anime. Qu'est-ce qu'on va ban à rater? Bon à bana. Et ça, bon à bana. Bilo zoyo raté. Mon bal, bah, comme un botika, papa. Au moins, moi, ça, n'a pas de lire à l'occasion. L'occasion, ça sera combien? Et ça sera combien? Et ça, on peut l'ôter. Et ça va le roter sous biso to arbre o ça va kusu tu es sûr bika nzambe nga na ba sana so mbongo bo tika makambo wana eza bien nga zo conseiller ba bo ti relia ba location ya bana pe pino pe bas bo tika ma ba nu ko ba location familiale bo tika vous allez maintenant arrêter ce que la location ce que yo neza mo boali alingi ko na location ya bana bon si ce que to ba ka la location o komike et si ko bo so na ba wolingwa o bo kondana ke mo bana na te ezande yo moko ozoko pesa mbongo ya bana na yo au moins tam subana yo na ko ba ke na to ba ke ngoku l'autre fois ke ko va na kati na poto a o mona bana ba liaka yogurt te tu t'imagines ngana eba ke bana mo boye to bimanga na bango ngo yanga bana bazolela mama bonga bi nga yanga ba liaka ngo te ngabi mo na nga mabete ezina ngo bana so liaka te mais quand même mona ata mona no sa liaka na McDonald's te ata liaka McDonald's te biso so yebi bana biso na poto atali akendaka na ye alandani ka ba jouer amitié quand même ba yebi c'est quoi McDonald's oya nga ba yebi McDonald's ki noka mawa puis ça nga passe na pi mais bana abina ba yebi tant ba nga moko to compter ba nga te après tout ba laisse-moi vous voulez manger oui tante on veut manger ngabi maman zonyo ko la bana siko mbongo nyoso zo sera apisa ka tata ona tata na zoliera mbona ba tata bo liera ba mbongo bana bat bo tira ko liera ba mbongo bana batu bo zaka gentil so li moi si moi ça est faible parce que ba bongo ya on ndenge so moi lingo te ma bongo leke makasi apesi onyo so bo zaka gentil wata maman ndenge ya mbongo pesa nga yo ta mbongo ta zo pesa wana mi mata bana na McDonald's et ça rata moi bien na mbongo zo pesa yo na beti moi tout et na Brabant na Brabant bateka ba chose monsieur ba 5 euros so ba chose na mike na oyo ko pesa parce que maman na bango tanga zo sa bongo mutune bolimbisa ba bolimbisa ba na critique na bolimbisa wan bolimbisinga munore ko mobeta mabaku et ça à moi bien que moi ben on condamné no mibali te ça biso mo basi parce que moi si yo mto fungo la porte no relaxa mobali boyeza boy so mobali na vie na yo alingi yo osana bana na yo olia moi ba location so ya passe na ko sa noter a location on est noté au moins que okipa na ba na bien te so okipa ba no bien location na ngo e loko zina ngote ato moni na ba na 6 ba ni ata sur 1000 et là loko zina ngo na quantité alors on ça ba course na leader là na caractérisation bi loko na na ba asumi wa ko ba na so ba liya t'imagines même pas ba jina ba ba nini au moins la 2 semaines ici au kamo et 304 euros de kitali na ko tam sur 500 euros décembre da ko moi ici pour bi yo ba na biloko ekenda wapi so ba kenda ba so ba classe ba nini so so bango c'est trop vraiment ba l'homme sur ba na ba école wana ba futa na ba école ba mbongo ba futa ta so ba piscine et ça gratuité so ba ça ba pompe école à poto ya gratuité na ça bino ba futa te mais ba biloko mususu ya to futa na et me rappelle et kinda na opé likolo mais to zongi lisusu na sima kolobela ba mama oyo boso boya mibali na bino pona likolo ya ba location familiale bosa ramener eloko moko te ba kuna préfère ko tika mobali no liara na mbongo ngo ova no oza respecter ozabina mobali na yo papa na bango ke okende papa ona ba no liara na kaza sans pitié arrosamda sans pitié okutu ya bango kutuko suka location na esili après peut-être que na so abimi aoya moi nguba façon lobe aina moi nguba pesi bana mais ba o ba o liaka ba même na nguba te moi mi kona mda kimi na akimi biso ke o mi kona na problème mo boy vous na régler problème mo boy et ozomo na chérie na yate mikolo oyo mais si mi ya rambaza ba mi ba date na ba futa bino sinon na makambo parce na vana na bona na yo ka ba lobaka ba date ba futa bino ba mama bana ba date na bino ba futa no ba 6 ba 7 ba le 8 ba le 9 le 10 bonjour ba location familiale bino au moins il y a pour ba bon ba bongo ba ba date wana ba mo bongi ko ma makasi on a bonoué makasi vraiment au plus bolingo nyo ba pesa ta o benga ba kombo nyonso o ba tika jamais ko benga autant ko ma ba les 15 les 15 ans quoi on le ba combien
En tout cas, problème, allocation, ça va effet allocation familiale. Alors, la famille, autre chose, totalement payé, bon, mon payé, ma bé, to lire en gros, bien, si, faut aussi, mais la nzambe, attrape toujours beaucoup, à aider, bisopo, tika, kolandela balocation wana eza mabe mingi okozana mpo ozana mwasi kitoko ozana nyonso parce que ozana bana ebele obana na location familiale omoi ta location ezwi ekangi yo ememeli oso eloko mwa mabe kozana peut-être oyana o c'est pas que quoi c'est pas la beauté ne compte pas oui bien sûr et ozana mais quand même kola location eloni nini allocation wana eza mabe mosusu ndo ngana ndo na ka passe na motema nanga o ke libala o ekabwani mpona allocation familiale et donc on est pesa nga mawana ka ba mama mobali na mwasi bazoswana mobali mwa bana ngo ya yo nga yebi couple mo baosala asi mwasi pesa mbongo mwasi na pesa te mbala bi yo bana ngo ya yo mwasi ba bi yo to mema bango nef mwa bi ngap na saka na singam na tsaka ba bana na batata babuzoba bunda bon likwa allocation bozoswana pe allocation boso batu bavana na Afrique basuka ndeni ba papa bino pe bino so be mwasi ya allocation luka peka o lembi saka na opetika na oye otiki na oye so moni ke bido za mwasi na ndaku aninda allocation tika peka ka protéger couple na yo so ni mwasi na bana obo vana na ndaku tika na yango ignorant complètement l'important c'est que yo fungola ka misu na mbongo wana po ba mbongo wana pe ba mamba sala ba buzoba ba mbongo wana yo ka fungola misu ke ba mbongo wana afanye sa bana bien ba mbongo afanye sa pe bana bien mbongo wana fo ke kokipe yango bana eza mpona bana mbongo allocation familiale en fait mbongo eza mpona bamama te eza mpona papa te mais eza mpona bana eza mpona normalement mbongo eyaka pa mama ndenge yaka na loi ya Belgique ndi tovanda na Belgique awa mbongo eyaka lwaka au moins ke bana yango baza na nini ya papa bayaka epeyaka pa mama so ntango ozwaka mbongo wana ntango leta azopesa mbongo wana akalikilaka yango azokalikila mbongo eza boye mpona yo sikoyo mbongo yango ozwa kopesaka noni Emmanuel naliaka nde mbongo Emmanuel eza komboka na bambi ube opesaka François ndako balikolo mbongo botika makambo wana botika makambo wana eza mzali sujet mo kambo mo etusha nga mingi ngasu na komo sana ya décider ko ya kolobaka boye eza parce que makambo etondi nga mingi na kata motema nanga etondi tellement etondi na yeko décider vraiment que na banda ko bimisa yango pona ko aider chacun de nous ndeni ya kozana parce que le mot boye na ba je bazana kati ya situation yango ke sala ke oza déjà pona monsieur ba na situation yango okanda déjà mobali ya location ya bana na yo ezina ngo na lobi te ke oboya no mobali no monsieur ya boya no ke ovandi si papa expliquer ndake papa ngani na muko olinganga ya location tina maboko olinga parce que monanga mwasi taza kotambola yango olinga engai sikotango yo elanga awa ba location esala nga mapasi fo boloba mama boloba babe no nyonso balobaka mpo no ba comprendre yo so olobi te komo ba comprendre yo o expliquer mobali na o obike te ngani na boye nina pesa wa mbongo na nga ekotisa nga libulu fo na lukamutaki na kipaka mpe bana nga totala vraiment so bolinga mbeza ya location to bolinga ya solo azolingela yo kobanga ye pourquoi parce que ataka babasi fes bolimbisi parce que ni akataka babandefu nini bibali o alingi yo aovaa na yo po soko alingi na ye mpe yo mpe te aovaa na ye mpe ka na yo te ozomona babika te biso mabe ya so ezokomi kolanda babote ya mibali omonaka olandi bota mobali obika location bana bakufa nzala mobali aliaka mais c'est pas bien. Ce n'est pas bien. Tant qu'on soit mozo bota mwana bari no to bota e. Mwana bari na ote ke nga na posta yo kota mwana bota. Yo mo ke mwana to bota e comment ko faire nyoko la mwana batu. Et puis ozo lié ça na sape mwana batu mwana bana za na mama bango. Na mama bango bange atia sur na Afrique soki awa. Jusqu'au bana na ce que yo mama na ye. Mama na bango. Pourquoi so ça bana oboy bana o mama pourquoi? Pour la bolingo e sila te bolingo ni bamda o bando bota ma. Ti o vana mibali. Au bolingo biloko wana esila kaka te kaka foza nayebaka te je ne sais pas soki eloko nini esalaka bamama bandeko na nga basi eloko mpo na nga nazoba tu naotia biso na kati so natia bamama naoyo bamabe naotiaka biso bamama pourquoi tosalaka makambo ya bongo pourquoi tonyokolaka bana na biso
pourquoi tu dis ça bana sous ma passi si ko bana na ebi bana tant soli ebi bana ebi na selo ko nini ba ma série moko na moni siko et comme peut-être ko diminuer un peu et comment diminuer mais ça moi toujours parce que je suis pas na ebi te pour bana na ebi na libanda va matin ba notre époque quand on biso to zaka ana be to kola a zo mona et ça ba l'autre époque moi ba les moments mo boye bana bakomi ko ça ba ko yiba na magasin ko ba ile on est na ba yiba magasin. Qu'est-ce que c'est que ça qui fait ça bien et aussi na bana ba ok yi ba magasin et aussi na bana ba ça ba de porte quoi et ça ma bé et puis on ça on zaki na mobile na yo mba ba sikara pe biso ba sikara biso azaki ta yo so boy on peut sa location après que luka tout le monde boye azo lire allocation bana et puis ça bon kande et puis ça bon kanda siko moi que moi mobile na siko moko ba on ba la ngo edenga te o edono nde ni oboya ki pour allocation que peut ça on ba mbali mso que lire allocation ngo est-ce qu'on ba nga osepela a osepela peut-être totika vraiment makambo échanger to que la 2020 mambo échanger mi ba ba pe que ceux qui bus nalingi mwasi baba biso ba nini so olingi mwasi foli soso polinga pela ba mnani na ye so mba ya lingi yo ole ya obimisa ba info en fait c'est ça conseil na so pesa ba basi si quand oza mama na bana kotaka location na kata bolingo na binote so mobile na vie na yo fois il a toujours un plus c'est ça ba million te nazo batike base parce que base mobile non j'ai pas dit ça et ça million te et ça que mobile o azo kanisa c'est mieux que ko apesa na yo le côté manière pas na côté c'est mieux que ko apesa na yo et le côté mais il y a rien chez toi ko lia te ko lia sans rien mais il y a un centime na yo te ko pesa rien mo côté akoya no yambi mais c'est pas que il y a pas na yo c'est comme na boko bibisa ba mom susu na kati ça mabe qui va genre aïe que yo fouti et ça bien et ça ma casse vraiment tiki papa ba na yo na mobile na yo nzambe ba mama putika na et puis mama mususu ndako et ça ka ma na motema et puis ça passe vraiment ma casse na kata motema nga mo na vandaka ozobo ko tenga ni si ba na yo ka oboyi mobile na ko ba location ti ba na biso ba mo telenga na tenga na likolo papa bazaki tenga condamnera ba couple o ekabona likolo ba location familiale ba couple ko arriver na que oui ba kabona bango situation mususu e ko arriver na ngo ba to kabona bango mais mambo ya location ke mobali na nga zo lia location bana yango na boya ki bona bona sipela ngote na nga ngata mukele mina mi bale ozaka bozara pe bona ebi ke na kati note pardon bolimbisanga na ebi mobali mo boye wa ba mama bo bana bino mobali wana zalaka avec ça moi c'est na Europe moi c'est pas ya bando bota bana mbala ngazaki si mbala ngo akomi ko kenda ba Kongo wana mbala ngazo ba carte nyoso bana asimba ba location bon location yeta simba ngona kati mapoko na mama wana Jésus Christ de Nazareth mama na la takamabe quand je vous dis ma bé asimba mama mbala ya location bana ajora mbongo ba futanga bango nyonso il a si mon mobile là t'as bien propre pantalon chemise tout azam ta pour un monsieur propre quand on voit sa femme malheureuse maman là t'as raison moi je les puta ma puta coûte quand même ba puta ba 20 ba 60 coûte akendaka azu nini ba nini ba tisi ba tekaka ba 1 euro na ba marché. Maman na kata parce que qu'est-ce qu'au Congo ça fait longtemps que tu partes en Europe il faut que tu retournes maman allez le mobile écoutez qui coûte mobile il y a na ta bala moi bien au Congo bien ngam na otindo billet OK ça va bon mais fait que mariage aller qui na bango na billet na bango bala qui ya wana akana ba kata maputa tobisa ba bien momo bizarre na utonga ke ku kishasa na okamwa na itantu ke kishasa boy tenti kuta bongisi te kaka bongo mo kuta yaka na kona tangi kombo na ite so yo ki na ko ba kombo te aya mo epa na yo aya zo mama ba mi tata na kinda tanga kina kishasa tanti na zo ayepa na ngai na eleki nanga na binini abina te non trop c'est trop
bina nakende na Congo wana bandeko na baosika bilamba na olata na mobati baolata koleka nga bandika mwana so tika na Afrique koleka ngai abisi twanisa benga mna na koka sute na koka sute na koka sute il faut vraiment esila mama na ke mama asali ni onzo bakawana ezali kama mama ndenge ezana weye angeni na kosenga na divorce na mobali na ete aisoli na mobali na papa ndenge ezaboye nga na boye mbonga bana yo to simba yango tala ndenge ezaboye yo nga na mema na poto bituma pe banza we kweye menga kotwana na kondane moi tsumba mama na yana za raison na ye zande papa taza mabe biso mama na papa taza mabe bitumba ne salami wana police pa ko ya ta kweye si babibisi wana mbala na olia ozata bo kimikisa te kimomo kibonga yo pe yango ndeske saki kibonga yo ebibongo na tribunal si ta mama wana asali ke bakabona mona mobali owa leso eza fotisko ya mobali asali mabe pourquoi yo ko papa osala mbonga bana ozokanga mbongo pourquoi osoke mbonga na nyonso na eza mbonga malédiction eza mbonga mabe faut tosambela toujours na nzamba bolingo bambongo tozolia ba location oyo toujours so bafuti wana faut kosambela la location ngo ndenge eza na boye nzamba batelaka ezala teke ya likona na couple na bino a location za likona bolingo na bino te ona zo beza ba couple o baza papa na mama na zo bateke ba o ba ya kolia mbongo na ba oyo papa na mama eza location eza teke eza likona libana na bino a location faut za toujours na sena bino il faut bo salaka eza ngo mabete na yoka couple mo ba sangsa ba mbongo na bango likamwana na sijo yo na obeta ngo un jour ya kosangisa ya oyo kondenge ya conseiller ba deko osomona eza ba location eza ba mbongo mo boye faut faire très attention ba allocation ici ça bolinga na location ya couple allocation ngezana ebebisaka bana ebisaka bana libanda so bazoki bango bien te car allocation ba botu la so pe ka bana au moins bana bon et on y peut ça bon que ni pas au bout la so bana c'est allocation si les rendez allocation c'est ça que allocation ba futa ramio bana ba c'est ça social en quoi ba yaka parce que futa ni ba allocation tous en a bana je parle en dans bazaya biso te non de Jésus bazaya biso pour nous bana biso mais vous en a bana mais bana bazaya biso tu ba bana ba social pour autant et comment que quand pourtant yaka à sans sauter on sera ailleurs on sera bana kati ya ndako zomona molimbisa ailleurs bimbisko tamoni bolili comme kota allocation na bolimbisi vraiment bolimbisanga allocation eyaka epanzaka allocation eyaka ebebisaka allocation eyaka esaka musala ngoyika yaka esimo mwa demo mo boy eyaka na ngoka na ye ebebisaka ba oyo balinga ngo mingi ebebisaka ba oyo basatashaka nango mingi na bino ba papa na ba na ba mama ka ba mama parce que ba mama mi na majorité ba o ba bomaka libala na location ya mi ba mama ya ba papa mdate papa ba rande ba ya ba liaka so oli no muke c'est pas là besoin 500 il peut ça pas ta 50 ça on peut l'hôtel et couper dans pété et ça on peut c'est couper dans pété que on protéger le gars couper là haut et ça on peut l'hôtel et ça on peut ka ba na quand on a nous a tout couple mon boy moi si sera à location na ye a bomba à location mbongo nanga siko papa na akibita sombera bana bilamba yebta ki parabio no sabana siko yo a location mbongo na sens ni ke za mbongo na yo pardon mbongo nanga mbongo na sens ni za yo te za mbongo bana e za mbongo nanga oya bon mobali pani ba pe kufina pe ko e kufu mo ni abide okomo lekelanga ngana futla ko bandako yo la ngana futla ko mai na courant ngana liesaka yo siko yo ya location ça yo eza yo te eza ya biso nyonso zomo wamezana ye na yo en fait na yeko sukana dapesi na yeko sukana na pesi de conseil na ngolo basiko na conclure na nyonso ke conclusion na nyonso ke totika kotiaka location liboso na couple na biso totika kotiaka location liboso ya bana na biso ozo comprendre allocation ni yango zobina ba mibali oya mabe bazo ba location na bango et ça peut oya mo boyo mo ba na liaka ba location ba ba vana bi bo vana bi parce que ça peut faute na bi peut faute na biso moko parce que na zaki na mobali nanga na bengani pour la location
yo to yo mo ngana bana bilo yo no le no pera location parce que on a pas pipi la papa bana osomona mais botika nde botika ngamba olinga basi baza mpona location ya bana bon fana mino kaka na ndako na yo oyekolinga mwana bato mpona location banoliaka mbonga bato bozala mpe mitema malamu moko mitema potika mitema mabe koyaka ozolinga mwasi parce que aza nano parce que mwasi asalaka na ye te ana ye mpe na mbongo te ana ye mpe na eloko naka ndenge azaka moto oyo eloko oyo esalaka ye ezaka allocation ya bana mbongo na ye oyo ye asalaka pete so asalaka na ye afutaka facture tout esikaka na mbongo soko mbongo oyo esalaka ye avivre amona moto eza allocation ya bana sikoyo bino bozoya kolia ballocation ya bana pourquoi c'est pas gentil eza gentil te botika makambo wana botika sinon kala mingi te tokosala nini momona tokosala lite contre bamibala baliaka ballocation ya bana c'est pas ya bato faut tika makambo wana c'est pas bien faut totelemela yango botelema mpe bamisusu basala bango yango tosala nini susu ngomona vie nanga Fredi vo nasepeli mingi vraiment oza toujours na ligne et ça na bien et ça me da plaisir mingi ya location koconseiller nayoki elo mda plaisir semaine oyo mikolo nyonso na bino basujet nyonso motu nyonso azotala baémission na ngai motu nyonso azotala makambo na oloba esala mingi bien so ozala besoin oyo nyonso oloba na yo c'est pas grave na oyoka na ngai oyo nyonso yo senti mpo ngai nalobi eza na kati ya motema na ngai nabimisi eza na kati ya motema na ngai oyo nyonso osenti ke omoni ke likambo wana etouche yo oyo esali yo bien te osepeli okobolona na point de vue basepeli na ngai mpe nango te okosi na yo esi yango mpe grave te basolaka nyonso basolaka eloko nyonso basola yango basola eloko nyonso me oyo ngai nalobi nayebi ke nalobi makambo oyo ezosalama na kati ya mokili oyo ezosalama na communication so bakongole oyo ezosalama tolingi nde esila bamutu ozala kati mabana na bino bovanda mabana na bino mpo ndenge ozala boye okolela okotikala yo moko na kati ya bana na yo olie kuta okotisa plus bamoin ekomokota osi na balou méchant oyo baya koliaka balocation ya bana olia balocation ya bana tomona mokili eza ekomi matata mingi fo ofungola miso crise économie mpe eza ye na mokili oyo moto nyonso kaka miso kaka na location ya bana esalamaka te ezalaka mpe te ozomona ye na sepeli na page ya location ya bana lobi na mpe na bino se nazala soki naza na temps na nga na bosala toujours banini esanga plaisir mingi soki desi bozokomela nga bopesa nga basujet bijou bijou ma petite sœur azingaki ça va BNB babizou na bana BNB tozala basujet po pesa nga na bana nga kolobela nga toujours likambo oyo nyonso ezoleka oyo nyonso ezomona oyo tozomona yango tozolobela eza te ke nazokosala batéâtre eza masomo te ya imagine ozolani oka buto olamuki okoma imagine des choses non ya bongo te ya makambo oyo tozovivre nde nazoloba oya mpe na misusu baovivre yango boye pour l'instant bazovivre yango lelo eya mpe na misusu lelo ko bazwa na bandako na bango babopere bamibali yango bayaka wana basi basengaki eja 1000 euros oh pesanga 1000 euros kokosanga 1000 euros dans quelques mois mpe bapesaka mpe na précision bazopesa na quelques mois 1000 euros epesanga 1000 euros sikoyo moto bato omona otikala nayeba mwana mwasi mo nayebi ye mwana mwasi na ndako na yana eloko te kana biki eza eloko te ana bakiti aza na bakiti mais aza na bana 5 soki ya location ya bana 5 akosomba bakiti na kati ya ndako na ye akosomba bakiti na kati ya ndako na ye ana bana 5 mais ndako na eza ya kiti te tu imagines pour imaginer asalaka mpe susu bongo ya boye vomozona ya normal asalaka mais ntango mobali na alituere na ndako atikala na biloko nyonso na kati ya ndako na ye sikoyo après babiloko wana ntango mobali akenda te biloko ekufi bakiti ekufi biloko se kufi ekoma biso ya solo akoka doso na ndako na ye te kamema so etiongo libanda depuis kaka bakiti na ebima na kati ya ndako bakiti ekotaka su na kati ya ndako te c'est pas normal
kiti to bona peut-être en gros peut-être oui azan la tante peut-être temps et loko ya robimela ngo ezate be to bona biso te ata ba kiti ya ndako ba kiti ya 200 € pe ya nango ba brocante même na brocante batika ba kiti hein tu ba kiti na brocante il y a 150 €, il y a 200 € ezala nango akosomba la pauvre tellement azali manipulé na bolingo na tuna ya na ndeni tellement ça manipulé na bolingo pourquoi osaka bina mobali na yo osaka pesa même pas mobali azao qui peut tout nyonso sikoyo se trouver maman to fungola misu ko pardon olela bino na koma nzambe to fungola misu likambo nini qu'est-ce qu'il y a hein? Qu'est-ce qu'il y a vraiment? Qu'est-ce qu'il y a? Parce que au début million monsieur bas monsieur bas bango bas bon na ninga bango mais là monsieur pas comprendre il y a des femmes qui sont courageuses et bon connait bon na après faire na zone moi nini moi na mo boy aki pareil ay bon ya moi ba na bana bon parce que yo au moins ça noté on s'en bon na passe o que comme to so pisa bon et ça raté pour te makambo wana hein. Comment on a quand on a congé, il n'y a rien vite. Attends, oh non, tout ce que moi, c'est pas bien. Hein? C'est pas bien du tout. Pas du tout. Qu'est-ce qu'il y a avec vous? Il t'a rappelé, mais ça va arrêter. Pas sur le lobby, maman, qu'est-ce que tout repère se répéter? Hein? Pardon. Si tu n'as pas ma belle, tu iras pardon parce que bon les qui s'appellent. Hein? Oh yibi mais je rappelle quand même. Bon et puis moi si mon garçon mon boy, bon garçon mon bemba, et bien comment il ça maka, et ça nazo ba masolo nazo beta, et ça ça maka. Mais quand bien mon on va faire comprendre mieux ba mi bali o bo ça maka bango hein. Et puis mi bali sous baza peka kwa abino. Mi ba ça ba kwa abino te. Aya lingi mwasi kopesa mbongo bazoboya na ye abona ye epsina mwasi ndake non na besoin mbongo na ote lisa bana baza bongo bien msuko sa ote vraiment moi chérie na ye pa na opuna mbongo bana te na besoin mbongo na te bongo sa ngote ba pesi oli okay on ebi ke mwasi mo basikisanga alobi kazaka na ndako na bana na ye na siko mobali ngesi kamba no beka baluti masuna mobali mobali yise mobali alba neke ba moni ba leki ba ba mbele abi yundo liaka location azabe aisi yundo liaka location t'imagines on est boy ngai ici yundo conseil boy ngai conseil boy nous souté abina ngai yundo liaka location comment yo mobali vraiment cause la idée à location qui bolingo te que location ah oui mais fille bon de karabi yundo liaka location ah c'est méchant hein c'est vraiment méchant ça veut dire que tant qu'on est dans la location alors c'est à moi qui ndoki bande konanga ya moi qui ndoki botika kolanda ngo ya moi ngana zo sabino ya moi qui ndoki tant on est dans la location même na yo mo ba zo location on avancer na opété et puis couple ouais kabona pour la location ba ça va pas résister so tali mo c'est ça que ndani peut résister mbo ba arrêter résister couple ouais kabona pour la location et ça couple ba ça vraiment heureux d'abord arrêter ba couple ba kabona na location et puis mi ba revenir ba location ba na ba tout ba ça on peut arrêter au moins ba ba tout jeune mon ba souvent na jeune mon ba kitoko ba telemi alati au moins zo telenga na ye ba zo azo telenga tenga partout gauche droite au moins tam sou akele ki ça ba pagaille ba pagaille azo ce que ça va dini asobi ba loka meri bo mone kaka mta mobali mais na ye moi en lui-même il se sent pas ça il ne sent pas ça au moins rabe ya ba bon mo weza bien milité ko fikia conseil na kopesa ba mibali o bazolandaka ba mibali bana baza location parce que ça quoi non ndeni couple wana ekabwana ki na kati ya mbonga location là c'est le quoi c'est sémence mais ma belle moi ma bé parce que ça couple quand même ma bé moi ça na ba loko na kati ya nzoto ya mabe yo siko tongo yo lia mbongo wana ekabwana libala bato vous comprenez ngote
mbongo ebomi libala bato yo ye koliaka mbongo wana yo so oza bien utala mpe mosika te utala mosika sevile mosusu soki yabonela mbani mpona location utala bokendaka mosika mbongo oyo ebomi libala bato yo ekoliaka yango ebonga malédiction ti yamwa malédiction et puis libala couple oyo ekabona mpona location babongana ngo mpe te ezalaka ya baproblème esika akeye azali kaka na problème oye mpe soki azali mpe kaka na problème surtout oyo moto alukaka baproblème mpona location ezaka na baka mpe bamama te na bavita mpe bapapa libala bakangaka balocation ya bana ozokobundela location ya bana ozobundela o bana ngo baza ya yo bongo bana ngo baza ya bino mibale kasi bongo baza ya nani oyo bana ngo baza ya yo ngam na botanga na tia beaucoup bimisa ba momo moko boye même pas bimisaka bato bazana bato ba point ba être humain ba telemi bo ba ki bana ngam na tsaka bika ozozo sa mwa ne sika ma semence ba nini tenge bandaka ngam moya wana za ya yo ngam na yo ndo nini yo to za nzambe zo tsaka mwana tem ta pesa ka mwana mwana tia bota maza na mama ezanza ta permettre mwana ko ta mama si mwana bota manzo ta permettre ke mwana bota maka esaka yo to tsaka yo oui ne to lo belaka oui ne pesa laka même ça te ça nzembe te ça msa nyonso wana okoluka bimbutu okoyiba mponga location okesisa mbongo nyonso na location na nini na libanda okemela masanga yo mopao na mbongo bana na yo vous avez mitema mabe mopao na mbongo bana na yo okosilisi mbongo nyonso ozo na ndako de ces ans peke na kata buku moko bisi 67 ans mitema mabe kemela pardon ba champagne dakata ndako na obana za olia te moi masa tango ko biloko ako luka ko ba mbongo po alesa bana na ye suba za po mo pa craquer na ye ta bino be ko futa ka masuma ko bino bale bino be ko futa ngo luka bone ba kana luka bona no ba tamso ya ke bolingo et stingue ma pas location ya bana quand même pas na location ngana za contre la bato ba tem na mbongo location na contre ba couple ka na mbongo location. Ce que tu as dit, c'est location Zara. Location Zara. Location est juste que il est en double tabana. Si vous voulez nous embarquer, vous pouvez nous embarquer. Mais on va dire location. Mais on n'est pas location côté. Bon, on a changé, on va baisser, on continue à m'ibali. Tu vois, bible, ce que c'est m'ibali quoi? Et ce banana toi, bota, pas bota, sous la personne no banate. Bon, on va dire location familiale. Mais c'est bon, on va faire nous couper la bino. Parce que location au Gabon parce que allocation famille boy ba beaucoup de moments était boy ba allocation ba pesa non pourquoi et où ta wapi ba signer content pourquoi hein OK pour ma bonne quoi allocation bana ba ya beaucoup ko ba tout ça ba allocation mais pas que bon bango j'arrive à la ça fait normal couple exact que sous vous avez le ko côté mais allocation t'es quand même vous voyez pas location on a fait pas location tu vas sous gagner yo ba bonne Afrique c'est lengi bonne en Europe oui en Afrique bonne c'est lengi parce que en Europe ils vont ya sauter bonne ça sauter car na nzambe na basi on se passe ana na poto a on a location ba okita na Congo nzambe ma beze bien na loba de location na no si ya location botika zo ba location ya bana bana mibana ba location ya bana ko kipa mbele sur ba location ya bana botika te na ba totika ba location hier na location okangisa location na yo na kutana na moi si boy azona kat na ba location ça on est personne était à location que kangi ba ça et na mobile ni mobile na colis na Afrique na location ya bana no sakana kenza no beta moko na bino na location ya bana azo que tinda bilon en Afrique na mobile on a zappé basi msusu ça va pas non hein pourquoi pour ça qu'est-ce qu'il y a Nika voilà Seigneur Jésus quand on lit un bon Seigneur botika makambo eza bien mingi et a bien milité ngabi na za ko radio so na niko loba peka loba ka loba mais lelo na nyos to que mibali botika ko liaka ba location ya basi so ko kutana mwasi moko tu sens que tu l'aimes pas
ozo senti que les ont attiré à location tika parce que mi pas ça que moi maman moi ça va pas les bien on va ça moi ça va pas les bien quand non était pour il pour la location tika na oye sika za na yo zo bijo linga ete o tiki na oye à location na oye moko yo ke ko linga pour na location zo ça vient moninga bon lelo sikoyo la conclusion la conseil non otika olinga balinga pour la location za mona mbonga malédiction yo na mobali na yo so na mbonga location si c'est ko pesa mobali na papa na bana 50 euros ya ma bébé et kufe na mopete so papa e amso ya kuna na mo simo be mo sana nzamba pambola yo ya za banga na so location na za papa e chéri yo mabo ati mobali na mini eso ma bébé ataka mo mobali na mo location na nini mo mobali papa na bana ya tirer moi quelque chose et pas mobali na pe a kinda pe bien bon yo na suki awa eza nazoloba na nga boye mpo koyebisanga bino mpe boye mpo kokonseyenga boye kopesanga baide mosina mpo koloba boye boyebisanga mpe ke olobi bien oto olobi bien te esanga plaisir mingi bandeko ya bolingo lelo natiki bino babizu bnb zingaske babizu na babana na yo na babana nyonso babizu bagros bizu babizu na batendeko nyonso bizu na ya Freddy vo événement ya moto grand frère de moi na bisou na aimé bossi tempene couloir des stars bisou na petite fille na Luna na bisou na bana na nga nyonso et bisou vraiment bisou na bato nyonso o na yebi boya okota madone na moni ote Adèle la grande na moni ote fo boya okotaka boya toyokaka topesa na baide tosolaka et ça bien mingi nde natiki bino babizu ya mingi nzambe abatela bino à toute chose il faut commencer avec Dieu quand on est fini on finit aussi avec Dieu nzambe abatela bandeko na nga nyonso ya bolingo boza partout tosololi nasololi mpo na nga nasololi natiki bino ebutu malamu bayo